La conférence internationale sur Papa Simon Kimbangu. Nous acheminons tout doucement vers la fin de cette clôture de la conférence internationale sur Papa Simon Kimbangu. Tout a démarré avec beaucoup de cérémonies, bien évidemment, mais aujourd'hui on atterrisse tout doucement. Éminence, chef spirituel de l'église kimbanguiste. Excellence, Messieurs les vice-ministres et représentants personnels de son Excellence, Monsieur le Président de la République de l'Angola. Honorable vice-président de l'Assemblée nationale, honorables députés et sénateurs, Messieurs les ministres des droits humains, distingués invités, mesdames, mesdemoiselles et messieurs les participants au colloque. En ouvrant les travaux du colloque international sur les thèmes Simon Kimbangu, homme, son œuvre et sa contribution au processus de libération de l'homme noir, je vous avais invité, au nom de son Excellence, Monsieur le Président de la République et chef de l'État, Monsieur Joseph Kabila Kabange, à nouer bout à bout les flambeaux de connaissances disponibles, à faire la lumière sur l'histoire du prophète Simon Kimbangu, à évaluer les degrés de rayonnement de sa pensée et finalement à restituer sa mémoire à l'Assemblée de l'humanité. Je tiens sincèrement à féliciter tous les participants à ce colloque pour la qualité des débats qui ont permis d'atteindre les résultats escomptés. Excellence chef spirituel de l'église kimbanguiste, honorable premier vice-président de l'Assemblée nationale, mesdames et messieurs distingués. En venant clôturer ce colloque, son Excellence, Monsieur le Président de la République, m'a chargé de vous rassurer qu'il a suivi personnellement et régulièrement et avec une attention soutenue les résultats et les recommandations qui vont sanctionner les travaux de ces colloques. En effet, 60 ans après la mort de notre compatriote, le prophète Simon Kimbangu, vous avez réussi à lever les voiles qui pesaient sur les pans de l'histoire de notre pays. Les nombreux chercheurs et éminents professeurs qui se sont succédés du haut de cette tribune ont eu à démontrer avec brio la détermination avec laquelle ce digne fils du pays a combattu pour que les Congolais s'affranchissent de la domination sous toutes formes, politiques, culturelles et spirituelles. C'est pourquoi nous, peuple congolais, devons remercier le bon Dieu pour nous avoir donné Simon Kimbangu. Que la prophétie de ce dernier se réalise dans notre grand pays et rayonne les pas de toute l'humanité. Je voudrais à cet instant remercier au nom du gouvernement de la République les organisateurs de ce colloque pour avoir gagné le pari de rétablir la vérité de l'histoire de ces grands personnages mystiques. Mes remerciements vont également vers tous les éminents professeurs et chercheurs pour leur contribution à la réhabilitation de celui que nous tenons pour notre héros national. Que les différentes recettes de réflexion issues de ce colloque puissent constituer les socles d'une véritable haute détermination de notre peuple tout entier. Que la grâce du bon Dieu accompagne toutes les personnes qui ont répondu à ce colloque. Que Dieu bénisse notre pays. Sur ce, au nom de son Excellence, Monsieur le Président de la République, je déclare clos les travaux du colloque international axé sur le thème Simon Kimbangu, l'homme,
son œuvre et sa contribution au processus de libération de l'homme noir. Je vous remercie. Voilà. On peut même dire que les rideaux sont tombés aujourd'hui, d'autant plus que le mot de la clôture venait d'être prononcé par le vice-premier ministre, des Postes et Télécommunications, Simon Bouloupi Galati. Celui-là qui est venu représenter le chef de l'État, c'est avec vraiment, je peux même dire que c'est avec un motif de légitime fierté que ce dernier est venu représenter les chefs de l'État qui avaient bien voulu la tenue de cette conférence internationale qui a commencé depuis le 24 de ce mois. Et les rideaux venaient de tomber. Papa et Badi Koufouana. Quelle lecture venait de faire à l'issue de ces 4 jours? Aujourd'hui, c'est la fin. Matombo mingi ndeko Ibrahim Mutu bali ya television Kimbangiste pe bayuki ya radio Kimbangiste bon bayoki asala kigongo ko banauta ko basanza kibala ile lelo za bongo moko basanza kibala na mwambe na sanza ya sambo misala ni ya likita nene mo mustalma ki okati ya centre ke Kimbangiste misili bongo ko koma na suka esengili ko eba ete manso masili bongo na mikano mi misili kozwama. Merci la fanfare Kimbangiste. Avant la tombée profonde de la nuit et en ce beau jour de clôture de la conférence, nous allons encore inviter le professeur Eli Kiambokolo, le président de la conférence internationale sur Papa Simon Kimbangu, pour l'organisation de la remise du diplôme d'honneur à son éminence Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, représentant légal de l'église Kimbangiste dans le monde. Professeur Yende Abengami Poete Akopesa diplôme yantina na tata mokonzi wa bule tata Simon Kimbangu ngo na mabongisa mimanso maimaleki okati yamba tata Kimbangu bobo sanate bandeko ba tabi ya télévision Kimbangiste pe bayoki alolaka ya tata Kimbangu ete mikano. Le diplôme étant en train de venir, vous savez, les bonnes choses viennent souvent avec une certaine vitesse et parfois aussi avec une certaine lenteur. En attendant que le diplôme d'honneur arrive, nous allons demander au révérend Surbens de bien vouloir organiser les salutations au chef spirituel et on fera la synchronisation du diplôme et de son exhortation. Révérend Surbens. Merci na kombo ya tata mwana pe molimo sant siko tozongi na kati ya makambo Kimbangiste moye tango ekoki pote sika bato tokomine sika likambo kobutaka nzete ya bule mutu asali pote makambo esalema mokokisi ya bilaka na wangande ko mama Papa Simon Kimbangu Kiangani yango esengeli topesa ye lukumu ekokani na ye Kimbangiste moye anatanda pe diplome ezali koya tosengi lokola momesano na faki na MSK bomi bongisa pona kopesa lukumu na mokokisi ya bilaka kosangana biso basili kozwa mipeko zomi na mibale na tina ya conférence internationale kasi sikawe komi ngala ya kopesa diplôme na Papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya yamba na tina ya milulu lelezali mokolo yesengo papa lobaki mino libanda lelo mino libanda basili kobenga Papa Sylvain Swalenge ye ako akosala ndenge eyamba ekosalaka na ntina ya kopesa diplôme na Papa Simon Kimbangu kasi na kopesa maloba na Papa Ibrahim Muntu po ako akopesa biso na lokota ya l'Ifalance. Tout à fait, il y a des dispositions protocolaires avant la salutation du chef spirituel. C'est tout à fait évident. Cela n'est pas
comme on peut le constater chez les autres. Donc maintenant c'est le tour de son éminence Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef de l'église, qui doit bien entendu mériter les honneurs. Et immédiatement il va recevoir son diplôme de mérite. C'est comme dans toutes les organisations, celui qui arrive à bien organiser, terminer, que ce soit dans le sport, à la fin, au finish, il y a toujours un diplôme, une médaille qu'on remet à celui qui a organisé ou au besoin tout celui qui a réussi l'organisation. Papa Toussaint Mampala, un éclairage concernant les honneurs et la remise des diplômes. Matondo mingi Papa Ibrahim na pesa betu kitukulu tangu ya ibetu kuma na kuvingila mbote ya muziki ya bamakesa na beto ya ibetu kilaka basurveillant kena kuyila mamutimbe kumona na kati ya bizizi na beno au kena kufina malembe sana pesa mfumu na mfumu ya dikundu Simon Kimbangu Kiangani yandi mpe pesa beto ndinga ya yenu kulina sana kwa kila kilungu ya buku na nima kulanda ndinga ya msuka ya mfumu aluyalu ya kilandi ya mfumu aluyalu galati buluti sino ya kusaka kumwesa luse ya mfumu isi na beto Joseph Kabila Kabange awa na centre d'accueil kimangiste sana na pesa ya yani ndinga ya msuka kansi nyonso mema na TV Papa Ibrahim Mutu kele bamakesa na beto kene kuluta sana na kupesa mbote ya lukumu na mfumu ya dibundu Simon Kimbangu Kiangani tatu umundi mumana kutupesha meyi kama ni kufika muchikondo bwa mfumu wa chijila wa kuneme kibo bitamba tatu urarete nizi kwangata diploma twambali sangili kwa diploma banga kachatwa banga kumbe 24 donc jitu kudalelu mule 28 tudiba mana kufika kundekendu kwa chistangi chechi chine nane na ichivu mami de gauche à droite bukwa bitamba bionso bitamba de gauche à droite front kati mwa chistangulechi chimana kwanga alignement meno ni kandu en place sur place udini cha kwanga ta diploma kwa se bolo kubudi mwenza bidimu dike ngadi kamona yi kumpala kwa babu batukonza muchikondo bwachi dike ngedi ba kuditangila muchikondo bwachi ni kabona muto bwalu bwa yeye udimu ule sali sa li Kristo kepa nanguba wetu disanga diditu ile dipu wa munu musantra Tata Simon Kimbangu Kiangani Fumwa Longo Mfumwa Dibundu Divuka Danzitu Subi kuwa mene mkufana nkembo enzitu Imudi yao Tata Mfumwa Longo Tukulombele wabaka fulu Yetambula nzitu su Tata Simon Kimbangu Mutu adije mudimu wende munu Dito nga jamwana mwena Kongo. Nitu mwana mpinde u onero kudiu pitambwa tetu kuimanika fumu wachijila wakuneme kibo bitamba Tata Simon Kimbangu Kiangani bwa yeye kwanga ta diplome ani chena bwalu chitu dibalwila ani chitu dibalo kudisangisha munu kudisangisha chine nane naye chidi sanga bena menji ben bantu banene ba mubu kwa bisamba ba mubu kwa matunga bumunu dinu bilonda munyaba yonsi nu dinu tangila ke ba walukai mbimpa kupesha kutumbi kudimfu mwabo lelu tatu du muka mubuloko lelu tatu du anga kwa Tata Mfumwa Longo kabdi vubi kengela kuikala mubuloko toni ditu kuja lelu banjo bumuni mumana kumuka mubuloko diplome di boase mwaba yonsu di wendela muntu yonsu atine amanene mfumu achijila mumana kufika mumwabao kepa bwaluka iba wetu no akumvwa byonsu bidi bifita
yeye nka yende fumwa chijile kwa samba udimu mana kumpala kwetu katataka tetu bon tumani mwa kumulonda ni kujadika ni nchinga ni chidichendeka muchikondu bweti ani mumeyi ni mikandu bidi chisumbweti bisumbu byonsu bila kudisanga munu musantala wadiakidile dia beni mukomini wa katafu bawetu Man fix bandeko ekomi na eleko eyambaki mbangu ekopesaka lokumu na mokonzi wa yango soki bomoni ete wana telemi ezali bongo takasi mokimbangu kiangani mokonzi ya eyamba équipe peut attendre à votre place marche bonga ya zomi na mwambe milita tuki na ina sambo awa okati ya sanda te kimbangisa kasavubu mokonzi ya bule asili bongo kotela makwete azwa lokumu oyo ekoki vous les préparez du défilé physique okati ya makuta kimbangu nde bozali kolanda batuli ya lo yembo ya lokumu ezali bongo koyembama lo yembo lielo ete lokumu ya tata Simon Kimbangu etamboli mokili mobimba wana ezali lo yembo ebetama katango bakopesaka mokonzi lokumu mansomana tozali kolanda tozali bekaka okati ya centre ke Kimbangu Kasavubu atako butu mosili bongo koyinda atako bozali komona bililingi bizali su bilamu bilamu to okati ya bitando byekibike ya bino kasi boye baite ezali na ntina na molili mosili kokota poto komi na ngonga ya na mwambe mita tukuine na mwambe okay wasikizi wapenzi kina mwanzo na kina mwisho hivi tuko tayari kwa kuweza kufika mwisho ya mazungumzo iliyokusanyisha katika mji wa Kinshasa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa akili kutoka katika pembe ine za ulimwengu de la grande conférence internationale sur Papa Simon Kimbangu. C'est le tour présentement pour saluer les chefs spirituels. Comme je le disais tantôt, on ne les fait pas d'emblée. Il y a de dispositions protocolaires pour que les chefs soient salués dignement. Maman, si tu es, si vous pouvez le dire en lingala pour nos amis de l'Équateur. Papa Toussaint, bien évidemment, nos amis du Congo-Brazzaville, les Bas-Congo et les Bandundu. Matono mingi Papa Ibrahim muntu na mutindu bene kena kulanda na bizizi na beno kele ntangu ya ba makesa na beto kena kuluta samu na kopesa mbote ya lokumu na mfumu ya dibundu Simon Kimbangu kiangani ba kena kuyilama mpe kuna na kupesa ndi kidimbu ya beto kena kubokila awa diplome ya bisalu nyonso yani meku yirika awa yantika lumbu alumingu meka toa kuluta tina kilumbu ya bubu ya uina na kupesa yani nkanda ina na ntwala ba na kupesa ndi yako kubaka ntete mbote ya lokumu ya zitu ya dibunu meji dikasamu na yandi na nima yata kubaka linkana nandi ya meku yilama na bayai nyonso ya kuyidikaka lukutakanu ya nene ya Papa Ibrahim muntu. Oui, maman Chiluba pour nos amis de Kasai. Toi sagidila tatu Ibrahim muntu tudi tumwana kumpala kwetu bantu bonsu mbama na kukwata myoshwara kubyanza bwa tudi bindila bumudi ba polisi lingumba mbama na kudi longolola bwa kupinga je butumbi kudi mfumwabu bwa tetu kutangila ni kuteleje kadi bimpa ni tumbwa mwena dingala mushinduka yudi mwa kutambila muchikondu bwechi ya solo balandi ya radio pe television Kimangiste lelo ezali se lelo pambate Papa Simon Kimbangu kiangani mokonzi ya Lingomba mokonzi ya Bule azali komi lengela poete ya kwa kozwa dipolomo oye kokisami lelo na tina ya conférence internationale kasi yambo akwa kozwa dipolomo na ye eyamba tata Simon Kimbangu ekozali kopesa elo kumu na ndenge ekopesa melaka ye mikolo miso bayiwana bazali koleka ezali MSK to mouvement de surveillance Kimbangiste bango wana bazali koleka na tina ya lokumu ekopesa mela na Papa Simon Kimbangu kiangani na yango tokopesa na lokota ya français pa ya Ibrahim muntu akwa koyebisa bino maimanso mazali koleka. Oui, Papa Ima, pourquoi tout ce déploiement tunawajia basi tulisema tunafika mwisho ya mazungumzo iliyokusanyisha katika mji wa Kinshasa wa akili wengi, na hivi basi yote iliyosema tunasikia mwenye kuona masikio asikie neno roho anaombea makanisa. Tupate mikrofone kwa ndugu wa Lingala Bedina Mapika pelo lake ya tata Kimbangu boy baite lokume kukina nkolo na yango mansobo zali komona ezali wongo mabongisami ya eyamba matondo mingi Papa Foster bazikanya Kimbangiste
bazali koleka mokolo maleleza mokolo ya ndenge mosusu pamba te tosili koyoka mabomba mio euti kobima na ntina ya monene ya papa Simon Kimbangu na mokolo malelo le 28 juillet 2011 oyo basili bongo kokanga likita monene liye euti kosalema mikolo mine yo kati ya ndako enene ya amphithéâtre ya salela tata na bamama mokolo malelo ndenge biso basa nakoliki ete bana ya papa Simon Kimbangu nyonso na mokolo malelo totondi na sai pamba te mayo tozalaka kozela wuta kalakala mayo oyo ezalaka bilaka epai na batata na biso lelo oyo tosili komona elonga epai ya papa Simon Kimbangu oyo asili kolonga mokili oyo ezali kosengama ete mokili mobimba bakoya epai na biso okoyeba ete mokonzi abule akozwa maloba mayeba epanso bazali kozela boloko mobimba bazali kozela likambo kani mokonzi abule azali kokoba na bandi na nzela ya lolaka ya tata Simon Kimbangu to pe ya télévision ya tata Simon Kimbangu bandeko bazali kolanda biso bipai na bipai ntango eye matoi mabango mafungwa e bakokolanda ko Ibrahim maloba epai mayo. Matondo bampanya lisolo betu mosbeti mezaba eti mama mafuni ya meka tuka na kutubuka awa ya mekuma na tangu ya honor ya mokonzi abule beto banda eti beto mosbeti na kulanda mutundu mambo kena kulutila lokumu monene lesengeli kopesa maka na tata mokonzi wa bule eye akokamba eyamba ndenge uti koloba yango ekosala makabipai biso te pamba te eyamba tata Kimbangu ekotambolaka na bonzoto te makambo mayike etambolaka na molimo atako lelo eye tozalaki na likita litalaki bongo bato ya zebi kasi bango pe na bato ya zebi tata Kimbangu ayaki kaka pona bato na molimo te kasi azali pona bato ya zebi. Oui, les pouvoirs spirituels, matériels, consorts. On a parlé de l'écriture négro-africaine, l'écriture malombe. Merci. C'était Papa Bela que nous saluons en passant. Donc, vraiment, il y a beaucoup de particularités au sein de l'église kimbanguiste. On a tant des inventeurs, mais dans les jours qui suivent, au moins, Papa Simon Kimbangu, depuis le 22 juillet, a été libéré officiellement, judiciairement, rétabli dans ses droits finalement. Hier, Papa Simon Kimbangu a été reconnu prisonnier. Maintenant, l'histoire, l'homme blanc a été corrigé, qui avait précipité un jugement unique. Aujourd'hui, nous sommes libres judiciairement. Papa Simon Kimbangu n'est plus prisonnier. Papa Emadi Koufouane. Bandeko batali bayoki ya télévision kimbangiste batala télévision kimbangiste lolaka tata Kimbangu boy baete likambo tango mataka ngomba to penzete esili bongo kokoka mikolo mine mobimba to mikolo mitano mobimba mosila kibongo kosangisa bato na zebi bato na bwania baye batali ete balobi ete tata Kimbangu esengeli te azala kaka na kati na kikuku esengeli pe abima pe libanda bato panso pe ba misala mi yasalaki likambo na tata Kimbangu mipanzani pe mikei musika nde toko na mwangonga moke ekozala bongo ngala ya mokonzi wa bule tata Simon Kimbangu kiangani mokonzi wa eyamba eye akopesa maloba oyi eye baye banso bazali bongo kozela maloba nini bino banso na yebi ete bozali bongo matoi makofungwama miso mazali komona atako mwa molili moseli bongo kokota okati ya centre ya Kimbangisa Kasavubu boye ba ete tozali na kati na ndako ya amphithéâtre te tozali bongo libanda pamba te bato batondi meke eza mokolo malomingo te kasi ekumi lokola mokolo malomingo ba misu bali kuta mosala balibe kokota ezali kolakisa ete bana tata Kimbangu balobi ete na mbala eyende ko Ibrahim bato esengeli bayebeke tata Kimbangu azali nani mingi boye ete mikolo masanza tukumbe na mibale na sanza etozali tata Kimbangu asila kibongo ko bimoboloko lelo ye tokotala eye mokonza bula ko pesa biso ndeko Ibrahim Malobongambo tout à fait, on n'a pas entendu de négativité pendant le déroulement de la conférence internationale. Tout ce qui a été dit, en tout cas, ça a une fois de plus édifié les kimbanguistes. C'est un motif de légitime fierté pour nous.
si hier parler de l'équipe banquiste. Tata Mokonzi tangu yako bimisa diplôme yangoyo ndengolo baki tomoni minu libanda nakanisi sikasikoyo maputa eko pumbwa mana likolo Watoza na diplôme d'honneur et komami boye soki na lobiango na lingala biso président ya comité scientifique pe recteur ya université Simon Kimbangu topesi na éminence Simon Kimbangu Kiangani mokonzi chef spirituel ya église kimbangiste ya Lingomba kimbangiste diplôme d'honneur oyo topesi yango po ye moto abengaki ye moto asimbi ye moto amemi conférence internationale ya liboso ya scientifique ezali na Simon Kimbangu abotamaki na mbula 1887 akufaki na mbula 1951 bomotu na ye misala na ye na esaleli asalaki po batu mwindu bakoma batu penza ya mokili mobimba motu lokola motu conférence wana esalamaki to banda mokolo atukumi bale na mine ti tukumi bale na mwambe ya sanza ya sambo ya mbula 2011 na patronage ya mokonzi tata mokonzi ya mboka